Mbote na bino nyonso bozolandanga soki na se présenter devant caméra boye pour na la vidéo eza pour na sentiment nanga te eza pour nzamba pesi na devoir pour mikolo elekaki nazaki na ba prière nanga ba jeûne prière nanga il y a 3 jours et nzamba eko visiter nga aiko pesa nga message oyo apesi nga devoir ya propager donc yango na komisie na occasion ya pesi ngai lelo ya kozala devant caméra pe ya enregistrer message oyo donc mikolo elekaki na ba prière na banda osala nzamba yo pesa nga message et éclaircissa nga vraiment malamu pona comprendre nini o ezalaki volonté na ye pona biso ba congolais nzamba faire comprendre nga que amona akolela na biso amona souffrance na biso mais eloko o ezo tia barrière eloko ezo empêcher nzamba sala eza haine nzamba talisi nga que biso ba congolais toi na haine makasi vraiment haine na biso eza makasi et Dieu n'est pas d'accord parce que nzambe azala esika haine ezati haine ekimisa nzambe Dieu est amour donc nzambe ekomema ngai na bo excusez nga parce que nakoma nyonso na papier nzambe amemi nga na 1 Jean verset 4 chapitre 8 7 à 8 Bible lobby mes bien-aimés aimons-nous les uns les autres car l'amour vient de Dieu et quiconque aime est né de Dieu et parvient à la connaissance de Dieu. Qui n'aime pas n'a pas découvert Dieu, puisque Dieu est amour. Nous allons faire comprendre que Dieu est amour. Alors, haine ou eza kati na biso ba congolais, ils ont empêché nzamba opérer à sala bimisa biso na kati ba souffrance. Haine et bendaka jalousie, et bendaka division, et bendaka injure, et bendaka violence. Et nyonso wana eza ba arme moko destructeur. Ezo kende na détruiment na biso ba congolais nzamba zo singa biso to lungola haine wana kati na biso et puis nzamba o mimanga na verset ameminga na 1 Pierre verset 3 chapitre 9 et lobi ne rendez point mal pour mal ou injure pour injure bénissez au contraire car c'est à cela que vous avez été appelés afin d'hériter la bénédiction donc likambo eza nini haine na biso ezo empêcher nzamba sala et puis soki tozo continuer ka na haine bandeko na ba congolais nzamba a faire comprendre nga ke toko démirer kaka na kati ya pasi parce que nzamba za isu na mboka na biso te et comme diable ndako mo régner et là on ne fongoleli diable porte d'entrée na RDC eza haine na biso yango bandeko na ba congolais bo tozo mona que au lieu mabe du milieu na Congo mabe ezo continuer toujours komata donc diable azo mema mboka na biso na kati ya mozindo molili diable azo kotango na ba domaine nyo surtout situation problème na biso ezo s'empirer olé makambo esila donc diable azo régner po tozongisa nzambe na Congo to bana na kolongola haine o tozanango po nzamba sala parce que nzambe pas na posa saila biso mais nzamba fonctionner na désordre te soki nzamba pamboli nation o eza na haine comme le quoi comme ko se contredire na parole na ye parce que si comme côté diable et si comme côté nzambe a poussa batu to ina na entre biso non et si quand mon côté na Bible comment nzamba zoko koyebisa biso ke bozala na haine ezati toujours amour donc soka pamboli biso comme le quoi aussi contredire na kati ya parole na ye yango bandeko na ba congolais nzamba yako lakisanga pardon nzamba lobi nanga que na loba na bino ba oyo bozolandanga bino ba oyo bozolandanga que to limbisa car le pardon est une puissance qui libère donc délivrance ya mboka na biso Congo evandi na kati ya pardon soki biso to limbisi nzamba o délivrer mboka na biso makambo nyonso ko changer pour na kati ya pardon to moni amour na kati ya amour ya attira la bénédiction et puis na kati ya amour to moni réconciliation to moni rapprochement pe to moni union unité l'union fait la force soki lelo par exemple to zui exemple ya Martin Luther King na nyonso au peuple nu enduraki na souffrance au nyonso ba nord américain ba monaki jamais Martin Luther King a prêché bango haine toujours amour yango lelo ba réussir lutte na bango victoire epesa mila bango na lutte na bango pour ce total Amérique lelo na Amérique il y a ceux qui 150 ans ils a la même chose te et puis ce autre exemple à Nelson Mandela na nyonso au peuple na endura ki na oya endura ki akota prison mabe metango abimaki akoka ko sister peuple na ye na violence que to benga na bango basali biso mabe belé mais azongisaki mabe sur mabe te asala nini atikaki mamindele yango lelo bota l'Afrique du Sud ndenge ezali soka memaki peuple ne na ndenga violence na ndenga makamba mabe nde peut-être Afrique du Sud eza lelo ndenge ezate
Donc nzambe azo benga biso ba congolais ya kolongola haine oyo eza kati na biso. Donc lutte nyonso na vie soki totie haine eza lokwa totie diable. Soki totie amour eza lokwa totie nzambe. Donc soki totie amour tolongi, mais soki totie haine et comme lokwa totie diable. Parce que na oyo ezo se passer lelo epa na biso ba congolais et comme lokwa tokomi ko compter sur biso moko, comme lokwa totie nzambe à l'écart. Tobi no biso moto zo makam na biso en charge, to zo makam na biso na maboko. Totie haine lelo, totie violence, totie kofinga. Tokoma ekutu série moko agresser ba Rwandais. Au moins moni Rwandais na nzela ya ofingi ye to likambo boye. Mais toi ba kenyo surtout on est servi au biso na eloko moko te. Délivrance balukango na modèle wana te. Moi je parle nazolo bati na sentiment koloba, nazolo ba parce que Dieu m'a visité, nzamba pesinga message au pesa. Donc tout tika kosala makambo tozo sala, c'est comme si tozo compter sur biso moko. Tozo employer ba arme moko destructeur to tiana nzambe na kati ya problème na biso to limbisa to longola haine kati na biso to sa oyo nzambe azo senga biso to sala oyo eza volonté ya nzambe parce que nzambe aza nzambe ya désordre te nzambe alingi biso nyonso ndenge moko ndalinga biso ba congolais ndalingi ba angolais ndalingi ba brazzaville ndalingi ba rwandais ndalingi ba sénégalais nzambe alingi biso nyonso tout parce que na nation nyonso tout ba oyo bandimele comme seigneur et sauveur bato basalelaka ye bazali. Donc nzambe eza te na ekolo oyo alingaka koleka baninga eza te pa nzambe aza papa moko oyo alingi unité alingi union nzambe séparation te. Donc nzambe azosenga biso tolingana nzambe azosenga biso tolimbisa parce que lelo nzambe soki alobi a élevé Afrique ako élevé ka Afrique soki toza na bolingo entre biso baafricain soki tolingani ndi nzambe ako élevé soki totali lelo continent Europe na continent Afrique totali bamindele combien babato oyo ekendaka na mboka na bango bato combien bakendaka kodemande asile na mboka na bango baza bato bayimaka mpe na motema ke bato baoyo otondisela biso bamboka na biso mais na elongi balakisaka toujours amour bakoyamba yo bapesi yo traitement soki lobi pe bakopesa yo nationalité na bango baokipe oyo pe na bamaladie na yo basoigne yo biso nyonso au même pied d'égalité yango nzambe opambola continent na biso continent na bango mais biso par contre banoir toza bolingo te entre biso yango continent na biso ezaka asima bacontinent nyonso tout et puis diable azo profiter parce que amour eza te manque amour eza tozosambela nzambe mais tozozala sincère te devant nzambe tozosambela nzambe mais tomélanger nzambe na haine prière na haine ekoki kose marier te prière et se mariaka na amour parce que amour eza ye moko nzambe. Donc tout longola haine wana bandeko nanga ba congolais to tanga bible parce que victoire ezaka na kati ya maloba nzambe nzambe azaka faible na parole na ye soki to komosela o nzambe azolinga o eza volonté ya nzambe o eza parole na ye nzambe o délivrer biso Congo ekoma bien kokende liboso eza kokoma te ata lelo tokomi koenvier ba pays mosusu pays wana vomatala bango bakomi da musika biso tozaka na kati ba pasi boye non tokoki toujours ko rattraper nzambe pe lobi ba ko pambola Congo tokomi pe musika to rattraper pe ba retard nyonso to epa nzambe retard ezalaka te mais to lukande to longola haine to pardonner ndenge nzambe vraiment azobeta sete koto wana to luka ko pardonner pour ce to pardonner to mona loboko nzambe na Congo mais ce to pardonner te to kokaka to bandaka kaka ko démérer na kati souffrance et ça ce n'est pas bien parce que le Congo mabe koti tellement mingi batu bazo kufa c'est facile comme on a mutakufi o azande kona ote to ko baka otali vidéo lobi pasi et l'équipe de 3-4 semaines au bossen na yo mais muto a mema mwana na 9 mois na libungo ebi passer au bota ko perdre mwana et ça facilité ça fait très mal et puis comme on a des makila ezo tanga na Congo ça fait très mal problème na biso eza problème moko spirituel eza ya musunité na musunité nde tolonga ngo eza te que soki tobandi ofinga totie ba violence nyonso wana nde tolonga na yango te muto akolongisa biso eza ka Jésus Christ problème à Congo devant Jésus eza tellement facile eza tellement moke parce que nzambe lelo so alobika liloba moko Congo wana kaka ebika Congo pe biki pona libela. Donc nzambe loko fonctionne na désordre te nzambe linga ordre pe obéissance ya parole na ye yango ne mutezo bloqué parce que ko sambeleza bien so ekomi siko salela o nzambe azoloba nde ko mara difficile na bato donc so kaka to respecter o nzambe alingi o eza volonté na ye que to limbisa to longola haine to remplacer ngo par amour biso mo to mona loboko nzambe na Congo. Donc message o na pesi na ba oyo nyonso baza na grâce ya Jésus na yebi ke bo comprendre nga facilement ba oyo nyonso botanga ka Bible ko tanga Bible na ndenga sentiment te ba oyo batanga Bible vraiment na ndenge ya profondeur o ba yebi parole ya Nzambe il faut bo comprendre message o nini Nzambe alingi po na biso ba congolais.
Donc voilà. Toza terre moko béni, toza ba peuple moko ya nzambe, il faut te refléter l'image de Jésus. Te refléter l'image ya bolingo, ya amour et non ya haine. Donc voilà, na bino nyoso botali message oyo ebandeli tina suka nzamba pambola bino et puis molimo santo etikala kotravaille na mitema na bino soki yo pe oyo ozotala nga oyebi ke ene etonda yo ozalaka so ovandi na ndako na yo babrazzaville wana oyo basala biso barwandais wana oyo basala biso ndeko na nga mwasi to mobali Dieu n'est pas d'accord nzambe alingi te naye kosala video oyo na sentiment te naye kosala yango mpona recommandation ya nzambe eza message oyo nzambe apesi ngai yango nde naye kotransmettre yango na bino nyonso souhait na ngai eza ke message oyo ezala partage bato nyonso bayoka yango. Donc voilà, vraiment nzambe azwa lokumu nzambe atravaille na kati ya mitema na bino baoyo bolandi tolongola méthode ya violence tolongola méthode ya kofinga ya jalousie mabe wana nyonso tout parce que na yango diable ani na esengo parce que soki tozotia baarme wana diable azosepela na ye po ayebi ke je veux continuer de régner. Donc non tolongola yango totia sikoyo amour ata na baye nyonso baosala biso mabe topambola bango na bapriere toyebisa mpena nzambe biso tolimbisi bango topamboli bango nde yo na bible ozorekomande sikoyo totikeli mosala kongo yo moko sala tomona biso moloboko ya nzambe merci nzambe apambola bino saint esprit tika kotravaille na mitema na bino amen.